Nalela bino ya trop ya trop babi mission na biso kaka ndenge ebandaka avec Gusta la Rose Liban na Instagram mwasi moko bien mwasi nazanga lisumu nde nalaka boye eh, la présidente oyo ayebi ayebi vraiment selon vitesse agi koleka android bisous ba gros bisous na na monde entier oyo balingaka vraiment star na bino ye mwana popi eh Masengo Kwidi Mada esika aza vraiment na coup chapeau na lela ye tellement ya dega ya dega nazala wana kaka mpo na bino na lela bino trop lelo ya sujet na nga vraiment ezali hein ba papa oyo ba oblige ba mama ezalaka te ocomprendre fo yeba ke ntango oza na mwasi no na ndako fo sepelisaka ye osepelisa mama na ndaku mwasi alingaka trop de caresse mwasi alingaka eh moko ozosiba ye mwasi alingaka eh ozosiba ozosaba moko boye asepela kua so ozotikaka ye vraiment mwa mosika mosika ezalaka vraiment kitoko te donc boza ndako moko fo osepelisaka mama Eh moko bilengi wana ntango ozopesa mama esalaka yo bien eh, kosibana wana mpenza okangi surtout na bilanga ndenge ezalaka ozosiba mwasi na yo mama kitoko ayoka sentiment obeti ata mwa deku moko boye ndeti nga bana alingaka bongo eh, ofongoli nga makolo eh, mozosisi lideso ya mwasi ba papa mingi balingi kolula basi mosusu libanda c'est pas bien oyo oza na ye na ndako asali nini mabe ezalaka nango fo koyeba fo koyeba kosala yango soki ozosala yango bien te omona te ke epesa faux eh, papa vraiment zalaka zalaka pembeni mingi mingi ya mama kua eh, mo mama alingaka basi bafille baye mito ya mabele mama alingaka balia ye mbanga ozolia mwasi no mbanga bovandi botala tv biso bino mbale mwasi alati sexy mwasi alati sexy eh? bosala biloko moko boye donc mwasi esika azali akweya mpena donc eh, fo okweyisaka mwasi bongo eza vraiment kitoko te eh? baexemple eza ebele ndeti mibali mosusu bazalaka bagenre mibali mosusu bazalaka bandumba makasi bagenre ndeti napesi exemple ndeti mwana mobali oyo auti obala grace tembo eh, soit disant donc otiki noka mwasi no ya ndako otiki mwasi no ya ndako oki obali na yo mwasi mosusu estce mwasi wana bokabwana na ye bien vraiment kitoko te mibali boyebaka kosalaka basi bazala oyo otikaki na ndako wana oki kobala obali moto mosusu omoni te kebeti faux hmm? soit disant kaka mobali yango mpe azalaki kaka mobali ya karine mokonzi eh? vraiment nde baoloba eh, mokonzi ndenge azalaki wana eh, genre ke mobali wana nde oya ya pa na ye mpenza aolaleli bapongi wana aopesi badon ya babasket soit disant bongo or grace tembo eh? azalaki petit ya karine mokonzi oyo ezalaka ke atindi petit no esombelanga boye esala boye lelo petit abalukeli ye donc mambo yango eza mystique ntango mambo yango ezokende bongo fo koyeba fo koyeba yango mama ndako ndeti mobali wana akebala grace tembo seke oyo wana azalaki na ndako seke osepelisaki papa te kua linga kokangaka mobali na yo baniama moko te bayaka baya kozwa mobali non babaka mwasi ntango oza na ndako mobali abimaka bimaka te yo moko fopesaka papa elengi fopesaka papa elengi ozokarese ye osala ye babiloko moko boye hmm? mibali vraiment tolulalulaka basi te ndeti deja nga mpena nasepelaka te nasepelaki te mobali ya bongo kisa bilo ya bongo otiki mwasi na ndako mpe mwasi yango mpe azoloba nini aloba ke non eh, nde eza wana nzambe ajuge kaka non kolela bamama ezalaka mabe kolela bamama c'est pas bien eh? soki omoni mwasi asali mabe soki obondeli oyoka ye mwasi ntango ayaka devant mobali ozokarese mobali na yo ozokarese ye mwasi aye aza devant yo atikali ni hein yaya ntango mwasi atikali ni bongo fo yeba fo yeba kokarese mobali opesa ye makambo osimbi mobali fo kolobela mobali ba ba mo je t'aime ba ba momo boye ya bolingo c'est ça mobali moyen akende mosika eza te caresse mpena lakisa ye banombre bacaresse moko boye ya bien. Ba carré das wana mpenza, ozolia bombo, opesi mobali no bombo, bozosibana, bozolia na mbanga, babiloko mwa bongo esalaka bien. Eno mobali akende atika yo, akebala moto mosusu, vraiment ça fait mal, ça fait mal, c'est pas bien, esala mabe makasi. Donc bajara ya mibali yango kaka mobulu, nayebi te vraiment. Bana Poto, bolimbisanga vraiment, ekozala mobali mosusu azala na Poto, mosusu azali sérieux. Donc bato ya Poto mosusu déjà bazalaka mal répété. Donc bafille nyonso bakoma omona bato ya Poto ndenge moko, c'est pas bien, ezalaka te. Nga nayebi nabali mo mwasi na nga asali mabe moko boye, ou bien asaleli mabe te, ezalaki mo mobali nde ezalaka. Non, mwasi faut ozala mpe forte, oyeba ozongisa mobali na yo, okanga ye taka azala ya yo. Oza mpe na baméthode nini okosala, oyeba ovande na mobali te, ocaresser na opesi na 35 minutes ya caresse, ofandeli wali osimba ye. Est ce que mobali okoya? Donc biso moko tokenda, totikaka mibali, totikaka mibali kaka biso moko. Or so otiki mobali na yo te, azaka ya yo vraiment. Makambo yango ndenge ezokendeleli, ekende bien te. Balusaka likata mobali, ozosiba ye mpenza, donc ofandeli yango mama, obalusa likata wana lokola babalusaka sexo, ocaresser, ozwi na mabindi wana, ozosisa yango, ozwi likata na ozosisa yango, obandi ofibi mitwa mabele. Mobali ataki na problème na yo, bino boyebaka te kosibana ekitisaka mpe kanda. Lelo nakofanda bo babi, ah, mobali nango akebala e yaya, nosala effort, esimba te. La Rosa, esimba te, obala biso mbale, obalanga so pour la deuxième fois. Bino bosakana na louange, bosakana na louange makasi, boyeba makambo eleka tie. Mobali kanda elekaka kaka te, mpo mwasi oyo okende ozwa, mwasi wana okende ozwa, obali mwasi mosusu, otiki mwasi no ya ndako, oki ezwa oyo wana ozokende ozwa wana yo, kasi ozala na mabe na ye te. Ndeti bagrâce Tembo wana, baa bapeti moko, bato moko boye babima na internet, bamala la tête. Lelo oyo alongwa mpe ya bango, akenda mpe kofanda mpe Karine Mokonzi, abeti suki ya na ye mosinzo, babilo mwa bongo. Faut kozalaka mayele, faut kozalaka sage, yeba nini osala. Ye azalaki petit bitinda Karine. Lelo makambo yango vraiment eza mpasi. Yango babi mwasi faut kozalaka sage. Une femme sage bâtit sa maison, une femme sage bâtit sa maison. Toyeba te tokende wapi. Makambo yango ezokende mabe makasi, nayebisi bino mabe. E bino bongo, bino bongo. Aristote Mopoli, esika oza, basalutation ebele vraiment. Bafani nanga tout balingaka La Rose ye yo, hein? Fille charismatique, fille intellectuelle, nalobaka bien, hein? Bakisela so nalobaka bien, naloba avec tendresse, nalobaka elobeli moko ba baresponsable quoi. Omoni kaka nde bayebisa bino un bon tonton, nga mpe tantine moko ya bien, kobukana te. Tireur lisusu ya makasi, tireur moko ya bien, tireur de luxe, eyindi vitesse g masengo. Sika oza vraiment, bagros bisous. Mwasi ya pembe, Yebaka ndenge nini osala, jamais okotika mobali no abali yo boye, otiki pase kosedaka ye te. Omoni basi ya bazuwa mpe esalaka biso bongo, zuwa telema eleki, osedele mobali libolo lisusu te. Mobali akoma ozwa badécision moko boye ya makasi. Non, sala yango na ndenge ya baprofessionnel, eh? Ndimo obima na ozoba, ondima ezoba, obondela mobali mpo mobali no ye moto abali yo. Jamais otika bapasi moko boye, banyama moko boye bayaka kozwa soki mpe mobali no na bandeye moko boye ya faux cop. Nayebisi bino, faux cop makasi. O bo batikaka mobali bongo, batikaka mobali bongo te. Kangela mobali ata na chambre ata 3 jours, osala ye makambo oyo so bibebe. Nga na boyo te, so nasalaki yo mabe, limbisa wa mobali na nga. Na lelo tellement ya dégâts, donc je suis faible devant vous. Nakokaka te, so oza te, nakokaka te. Talaka, nakoma omona mibali nyonso balata maputa, mibali nyonso nakoma omona bango basi. Donc yo nde naomona, tala, parole ya bolingo, tendresse elekaka. Ozwi lolemo ozo caresser lito ya mobali yaya. O caresser lito lito ya mobali. Tosala yango bien te. Ntango ozovandela likata na balusa ye mpenza na mwasi oyo ko asala tala makanisi echangeaka mibali atalika e eh, mwasi nango alingi nga mingi pardon taka ndenge abalusa ye nga taka ndenge asiba ye nga namoni na obala na nga suku wana mosusu te tala akosiba na mpe changisa makambo bobukana te selon vitesse vitesse age ya bongo ya bongo makasi tosala baventure mosusu te tosala baventure mosusu te tokende wapi tozokende vraiment wapi hein? foyeba foyeba mobali bakajolaka ye ndenge nini mobali mpo ozwa ye okosala ndenge nini metode nini yaya banimero na ngai ezalaka na se na babobenga ngai bobenga ngai bozwa ngai ndeti mikolo nde euh, telefone eutaki obunga nga star na bino na balive ngai nzambe tellement aza monene esimbi te donc banguna na ngai esimbi te eh, mikolo nauti osasa sim blanche fo nazongisa telefone bango mpe bana mitema bolingo bayebi bato na ngai batindela nga eh, donc so nazongisi telefone so bomoni nga naomonana te na whatsapp mikolo oyo boyebi par rapport à par rapport mais sim blanche déjà esalami soki obenga nga na minute obenga no appel normal donc kala te ti basemaine wana tshombo ekozonga nango vraiment selon vitesse kajolaka mobali olambeli biloko mobali supu ya bien obongisi mbeto kitoko propriété ya mwasi mpe kontaka na libala jamais bakobotolo mobali ozaka misu boye mobali akei te yebaka kosibana na mobali bamama mosusu bayeba kosibana na mobali te kosise ka likata papa boye ozokoka te or soki ozosise likata il faut pas mino etuta likata ozosisa yango mpena na basisa bongo te osala babilo moko boye mobali ntango aotala osepela c'est ça mwasi c'est ça mwasi faut jouer rôle nyonso ya olamba ozali ya opesa mobali conseil basi mosusu bayeba opesa mobali conseil te donc atie na ye zuwa liboso otie vraiment zuwa liboso makasi oyeba te zuwa wana sikoyo ntango ozotya bongo hmm? kotya zuwa liboso pourkui zuwa ekendaka nao liboso te toyeba nini tosala eh, bandeko na ngai nalela bino ya dega yango nayaka kaka kopesa bino bamateya oyo tosala yango na ndenge baprofessionnel eh? Olishi makwaka nyama na morana autrement dit libora ntame vraiment mon ami dessin animé ne ment jamais ba base ya gusta la rosa eh bazwi wapi nzambe apesi yo kitoko apesi yo donc eza te basi oyo mpe bazalaka libanda wana obike mobala bato abala na ye c'est pas bien mibali mpe bafaible elekaka biso te mibali toza na faible moko okomona mwasi lisoko plat okrake ye omoni mwasi mwa libele minene mabele minene okrake finalement oya okrake na ndoki toyeba toyeba nini tosala toyeba pesa makambo ozwa makambo eh mama yo moko obandaka mobali ozosimba ye mpenza okoti maboko na se na likata wana ozomasa yango wana papa ntango ayoka lenge azotya ba ah, bongo tosala yango mabe tosala yango mabe yaya tosala yango na ndenge professionnel carise mobali na yo ozosimba ye partout ozoba bebe je t'aime ozosala ye babilongo boye acomprendre ke ata oyo aza libanda wana naye na baprojet obala ye me mwasi na wana otika ye te mais nakondane mibali par rapport à par rapport mpo oza na mwasi oke owelela obala mwasi mosusu eza na sens te eza na sens te seke mobali yango aza na ye mobali awumela na basi te botoloba vraiment eza sens te eza vraiment na sens te fandelaka likata mobali ofandeli yango convenablement omoni kandi bapenga mopenda pembe bogusta la rosa na bwaka nga na sitoche te na ndumba te hmm? naza no esthéticienne salon gusta la rosa ezali comprendre nasala mosala na nga naye na mambo ya sans tabou nasalela yango na kinzala te naza vraiment nazali nasalela yango na kinzala te so mpe bandenge nini non. Nasalela ngo na kinzala te. Nga mobali so aye obala nga oyaka na biso alobi aye na gusta la rose nde eza boye na oya obala ye nga na bongo nalokwa te bato mosusu okenda pa motu ovandi na ndako ya bacamarade so mpe ndeni non ce n'est pas gentil topesa ata na ata donc gusta la rose nde eza boye nayebisa banguna na nga nyonso oyo balukaka nga butu moi nabombami mpenza na maboko ya ye mei parce que nazalaka bien na bato Namona makila moto te donc nasala moto mabe te oyo akoya mpe nasala nga mabe nzambe akoconfondre ye pesaka makambo mama ya ndako lelo oyo ovanda na ndako baraisonnement ekomi ebele ah mobali yango akeba tala esala mpasi ça fait mal Mibali pe boyebaka ndenge nini okosala ke ntango otiki mwasi na yo wana okebala mwasi mosusu me mobali oza sage fo olinga te ata mwasi no ayeba mpo esala ye mpasi oyebi basi misusu soki aza mpena forte te akoki komiboma misusu akoki mpe komitya poison ake na ye kaka mpo soni eh? Neti mobali abali grace tembo wana soni nayebisi yo soni oyo opesi mwasi no wana ndako vraiment hein quel libala yango mpe bokende eza pour l'éternité ti eza pasi na mawa mpo mobali yango mpe obali wana ye mosusu mpe ndumba so mpe alinga biso bafi internet oyeba ndeni e boya bongo ti eza pasi na mawa Yebaka ko cajoler mobali, babotolo mobali te. Sala ba biloko moko boye oyo omoni ke makambo ekopesa. Vraiment nalela bino tellement ya trop. Ba conseils eza ebele, c'est Gusta la Rosa. Donc numéro na nga eza wana, bo contacter nga. Hein? Bisous bye.